Nous sommes de retour sur ces plateaux, fidèles téléspectateurs. C'est vrai que dimanche à deux, Bozebele Borota Labiso, Touré Madrid, bon dimanche à toi, bon dimanche à Chancel Ngassia. Merci à Rota Labiso, Igor Kalenda, Kalenda Igor, Jeannot Lukina Tardelli, Sage, merci à Rota Labiso, merci au code 00243 Willy Moucheni et Odilon Mapouya. Jean Goubal Kalala. Bandeko baosepela mingi toko apprendre mpena musique yango ndenge ezalaka. Mais Jean Goubal, lelo oyo groupe na yo eza na kombo te, ezalaka Jean Goubal et son groupe. Ozelaka nini kopesa bongo? Nalingaka te oya opesa kombo ekomi ba El Paris, po sikoyo soki neti Jean Goubal et son groupe, okobimisa Jean Goubal El Paris, oyo Jean Goubal référence. Lelo musicien oyebi na atumbola Marie Paul po El Paris, Wenge El Paris ya Marie Paul, Wenge référence man na chante napesi bango mbote mbaa moko. Lelo Jean Goubal musicien awuti l'école ya Jean Goubal, soki angi asala carrière na ye nini tokomona na nsima? Asala carrière na ye, réalité ya carrière ekomi badonnées ya vie, ekomi badonnées ya vie wana etali su Jean Goubal te. Mais mutu awa awuti na ekole na nga, ozala soki au moins kayebi musique. Ayebi musique. Apparemment bamusicien no baka na succès te. Succès ekomi chapitre mosusu. Omoni, chez ngai mpe awa eza na musique na philosophie, eh? So okoti na philosophie, oyoka su mposa mpenza ya succès ya Kisasa oyo oyo te. Omoni banzembo oyo bayembaka, oyo bayembaka oyo, nga nakosala yango, mais conscience na nga esepela te. Banzembo oyo epesaka succès oyo, nakosala yango, mais motema na ngai esepela te. Ndenge ebetama, ndenge elobamaka na kati te. Oyebi, nasalaka blague moko libo lika, omona ndenge basepelaka nango. Nasalaka blague moko, naobanda libo lika maso, omona nde bato basepelaka nango, balingaka bilo ya bongo. Ekozwa baretombées, esalaka goût. En fait, esalaka mawa, esalaka mawa. Oyebi, mokolo mosusu naa na Grand Hôtel, bolimisaka bino mpe bakolo ba Grand Hôtel, bochangeaka mpe bakombo, soki Pullman, soki nini, biso tolandaka bino na bakombo wana. Alors mokolo mosusu naokota boye, namoni femme moko, omoni prestance, hein? Mwasi ya prestance, sûrement milobelike oyo esprit eza, namonoka eza kubali libo, nalembi ye mbaa moko. Olembi epone eza nzembo no ebimisi. Nakuti ye sans esprit. Nakanisaki azoloba Jean Goubal ya esprit ya banzembo matikali, Jean Goubal ya baplan na bango oyo nabetaki moke, bango balingi. Me nde namonaki ye plan oyo oyo babetaki wana, balingi wana, ezalaki plan nini? Kasi libo tozoka libo nde ezokende te, libo lika maso, bato bazela kote badiaka nga debout, nabimi nzela mosusu. Idée ezalaki nini? Idée ezalaki te na ngai, na teste kaka bato na ngai, namona balingaka nini. Mais faut yoka bato succès. Yo mosiko, ntango yo ozoyemba yango, oyebeke bato bakotombe wapi? Moto l'air chasseur adi aotya, adi aotya bapiège na zamba, ayebi ke nyama akoya, banyama nde bakoya na piège, eyabora banyama. Ntango la fille amoni yo? Zongubal ngabi fan, fan na classe, namoni yo classe na forme, na aspect extérieur, mais ndambuka abimisi zonguba libo, ngabi oyo ya ngai te. Mais Jean Goubal Kalala, ne obi fan ya classe, bafan na yo ndenge bayaka bato. Esprit, nalobeli esprit, cravate te. Cravate elingi koba esprit te. Tala badega toya nango na, na, na justice ya bata cravate. Cravate ne veut pas dire esprit, mais cravate ekopesa mpe nzela ya esprit, mais ça ne veut pas dire qu'esprit eza wana. Je parle de l'homme complet, l'homme total. Ba homme total bongo nde naoloba, bazala mingi bafane te, bamingi bamélomane. Yango wana so bobi bafane na nga, nasanta yango yanga mpenza te. Nga bamélomane, motu ba se retrouve à côté na nga, parce que fan eza aveuglement l'air moko. Esala mpe bien. Quand on est fanatique, otamboli, baobela Jean Goubal, baya mpe batondeli yo na banzela. Te. Yo nga wana te. Bango te. Otondela nga ndenge nini? Nga nzembo na nga, maloba nango keyoka ese oyebi ke bato ebele wana mpe bayebaka banzembo na nga yango te. Ndenge yo mpe oyebi banzembo bato mosusu te ototanga. Bon, ndenge wana kaka mpe ya toloba, parce que nga j'ai une nourriture naliaka. Je ne mange pas n'importe quoi. Nabengi nourriture, c'est-à-dire damaza cerveau na nga, nakotisa n'importe quoi te. Tozokamwa, Congo eza trop riche, mais toza kovivre une pauvreté criante. Mpo nini? Parce que toza homme complet te. L'homme complet transforme son milieu, l'homme incomplet subit son milieu. Il attend que Nzambe asala, mais makambo Nzambe asala na Congo, asala yango epa mosusu te. Le Congo, je répète, naloba yango, c'est le pays le plus riche du monde. Bato baloba le Congo eza pauvre, c'est-à-dire que pauvreté ya makasi eza nanu kaka na kati ya cerveau na bango. So déjà olongoli pauvreté na kati ya cerveau na yo, ocomprendre que Congo eza pays mo trop riche. Bamusicien congolais ebele te babetelaka monde, baza ebele te. Des musiciens oyo babetelaka un public hétérogène ya bato ya monde, baebele te. Pardon, bamusicien congolais bakenda kobetela banzilwa, bamasina ye, balemba tek, balimete oyo bakenda kokutana na mikili ebele, boya bosangana toyoka mwana mboka. Mais oke na neti nakendaki na nini, mboka nini nakende wa 29 heures de vol na Nouvelle-Calédonie, okebetela bato ya Nouvelle-Calédonie. Oke yo moko? Ah. Mpona okendaka yo moko? Epesama eke nakenga moko te. Yo opesa Mosusu epesama na voyage nanga. Chance te na ba Na voyage mpe na bato, mais bacontrat mosusu ezalaka yaka yo moko. Mpo na bapoto wana, nga mpe nabetala basale moko, bacongolais baa 4, mais sale etondi nango. Jean Goubal. Eh? Là, vraiment tozo apprendre mingi dimanche ya lelo. Mais lelo oyo, lelo ozali bato ya mayele nde tolobaka, bato ya mayele na bi osali musique ebele, osali musique oyo lelo oyo esala mpe Jean Goubal. Soki oza na conseil ya kopesa baleki lelo, lelo okoloba nini? Parce que tokomokoma na suka émission na biso. Tobandaki émission na bolingo. Na kati émission nazoba l'instruction, koyekola. Mais nakokende su wana, nakokende su wapi? Base bolingo, après nakokolaka instruction, s'instruire sans stop, s'instruire toujours, être un éternel apprenant. Parce que liboso tookende na mokili ezala bitumba ya mayele. De toutes les façons ezala nango kaka bitumba ya mayele, mais tant que biso totikalaka kaka Kongo ya mayele te boye, kaka mpona bavide na bango. Mais liboso tookende lere tokóma na guerre ya mai, ke Congo aa na mai, quantité ya mai Congo aza nango ya eau douce na mokili, oyebi eza boni? Oyebi ke Congo aza na forêt mpona koatténuer réchauffement climatique. Congo ala baplan, baplan mpe yo bobengaka pauvre wana mpo bino moko na cerveau boa pauvre. Congo ya pauvre te. Quand même, lelo soki otala état État de droit ebandi, enfin ebanda nango kala, mais oyo ekomi axe moko. Na temps oyo nde bango mpe na justice. Ah. Jean Goubal, osepeli, hein? Mais esengo na ngai ebandi nanu plein mpenza te, parce que toyebi bato mingi baa na likonda ya leta. Le balobaka le balobaka ke tokoki kosala budget na biso wana ya 11 milliards te. Nayebi ke 11 milliards wana tokoki ezwa yango na bapalais ya bayanke oyo babaka bambongo ya leta. Tokoki ezwa yango na bapalais, tokokisi yango. Il faut tokóma na niveau wana. Lere bazobaka tokoki kokokisa budget na biso wana ya 11 milliards te, balobaka mpo justement justice mpena na esali bien te. Mais na bapoche ya bato, na bakesi ya bato, tokokende kozwa bamilliard wana. Tosali nao rien, tokoki kaka kozwa na bapalais ya bato du 11 milliards ya leta, tozongisi yango. C'est-à-dire justice apesanga plaisir. Lere tokóma wana, lere bazobake tokokosala 11 milliards te, keye tuna bato ya douane te, kende tuna ndenge nini mbongo eyeswente na douane, likonda ya eyeswente. Kende tuna bagopas na aéroport, baoyebi biso ndenge eyeswente. Kende zwa bambongo bapasseport, bakoexpliquer ndenge eyeswente te. 11 milliards eza budget ya Congo te. Baponaka babudget bakongo neti baoyo do soki toomona mpiaka 500 milliards. Jean Goubal, oregrettaka kovanda te na parlement lelo lelo? Jean Goubal, est ce que oregrettaka? Na regrettaka eloko wana ndenge esalami. Makambo oyo nakoloba, fai nalobela yango kuna. Na regrettaka eloko wana ndenge esalama. Mpo nini? Moyibi, lokuta na corruption eye koleka na esika na nga. Eloko mpena na regrettaka yango wana, c'est-à-dire Cour constitutionnelle basangani na moyibi ya ex ministre wana, bakorompane, bayezwa place na nga. C'est ça que je regrette. Mais aujourd'hui, quand je regarde ce parlement de FCC, je regrette pas. Mais quand même, élu du peuple ota, Jean Goubal, bato ebele babi olobaka no lisusu te, nde ozwa na olia kanyaka, ovanda kimia ndenge ezalaki na début, tobandi komona Jean Goubal. Ça, c'est l'âme du Congolais. Yango wana tala batv na biso te mingi te, ya nayoka bamiziki na biso lisusu mingi te, mpo na yo okóma na bato ya bacerveau ya bongo. Jean Goubal azwani kanyaka, ça c'est l'âme du Congolais, l'âme de l'homme corrompu. C'est-à-dire Jean Goubal azwani kanyaka, c'est-à-dire ye aza moyibi. Soki batie ye na bokono, aoyiba na ye kaka. Ye moto alobi Jean Goubal azwani kanyaka, amonanga lokwa ye. Au fait, il est en train de se juger en moi. Akanisi naza ye, mais naza ye te. Okoloba yango na mpasi mingi na motema. Mais Jean Goubal, lelo oyo tokomi mpenza na suka ya émission na biso. Est ce que na baélection koya tokomona Jean Goubal? Nayebi mpe mpenza te, nayebi mpenza te. Olembi, eh? Ebonso na bike na postule na présidence, eh? Yo moto oloba. Ebonso na okende postule na commune ya Lemba, parce qu'avant ogérer baplan gaillard mpe, mieux vaut banda na oyo ya mike. Ya moke mpe osi esimba te. Soki na babureau de vote ya Lemba, tuna masolo ya Jean Goubal na babureau, bakoexpliquer. Voilà, Jean Goubal Kalala, merci. Tokomi na suka na yo. J'ai senti de l'intelligence dans ton parler. J'ai senti moi auteur, il y a raison, il y a réflexion. On a dit kula bakisela yo mpo bapambolaka esika oyo eza déjà. Nkolo apambolaka mingimingi esika oyo eza déjà. Oyo yango ya Kongo baobotola biso mpo tokosala eloko te. Amen. Vraiment, nous sommes bénis ce dimanche. Ya quoi. Jean Goubal Kalala kopambola émission oyo Agenda Culture oza ndako no tolobaka à tout moment ozala na besoin na biso tozala na mpo na yo. Jean Goubal, nayebi te, 2 4 personnes bazwi opportunité otala dimanche ya lelo. Nazala na habitude ya kobwaka mabanga te. Kabula eoya kokabula nga na bato na moto bato ebele mpenza. Nga aza ndulise teke oyo na ye na ndule bongo nazangi base. Nabandi collège Albert Premier na première année primaire. Okendaka mpe ndule? Hein? Mpe mamba ba Première année primaire. Donc okendaka mpe ndule, osala mpe mamba misie basalaka? Ya nini? Nabetaka nde mwa boki. Hein? Nabetaka nde mwa boki, nakomo lese mpe boki yango. Na expliquer kote na bandi koyebana. Nakoti première année primaire na collège Boboto Albert Premier, c'est-à-dire déjà eza école teke neti ezwaka bana commune moko. Ekole eza bana bacommune ebele, puis totangi na bana ba Mobutu, ba Jean Pierre Bemba, bana bacollège aye ba Jean Pierre wana, bafaci mpe mwana collège. Mwa ntiki na bino. Te, ngai nayaki kulutu na bango. Donc bana collège baza ebele. Donc sikoyo naza mwana ya Saint Augustin na Lemba ya chorale, ozo comprendre? Donc déjà na niveau ya chorale na Saint Augustin, et puis biso bana bachorale ndenge wana ya ba Saint Augustin, donc nakenda kobeta na bamatete na Saint Alphonse, nakenda kobeta na omoni quantité ya bato na bango. Sikoyo naza ancien ya campus, ancien ya Saint Théophile na Lemba. Sikoyo Saint Théo, Saint Augustin, allez kampa mwana campus. Sikoyo nduliste ya campus te, kote oyebana mpena nayebani ya ndenge ya nga nayebani na bayanke. Oyebani na bayanki, mais succès nde mwa mobulu. Bon, eloko nini ozobenga succès? Oza nayebisa, napesa exemple moko. Nabeta concert moko na chez mama colonel na Bandal te te. Ozongisaka kaka wana. Nali na expliquer te, peut-être que ozo comprendre te. Nabeta concert moko na mama colonel na Bandal, bato bakoti bakoki 6 manoge ebandi. Natelema liboso ya bato na babi: "Vous êtes mon plein." Na banda ndule yanke moko azali na kati ya sale wana bi nanu namona makambo ya boye na kini te. Yanke kaka novanda na Afrique du Sud, akenda akoma otindela 500 $ chaque mois pendant une année. C'est-à-dire ndule wana oyo entrée ezali 20 $, kaka ndule wana nazwila 6000 $. Sikoyo nini obenga succès? Succès ozobenga oyo ke bobeti ndule, bobeti ndule, ndule esili, basani ya bamapa ya baberi na nzela bayibi, succès wana? Voilà, Jean Goubal Kalala, merci à vous répondre à l'invitation na biso. Merci et vraiment oyambi biso na ndako. Merci na équipe bomba batamo na biso lelo. Merci à Bronski Lukubama, merci à Miguel Mbilia, merci à Mokordo Gimabungu, Carlos Elika, MC Riga, Mazemba les notables, Nietzsche Mbungu, Pepe Sala Gordola, Gaëtan Daka, Carlos Elikia, Chikotela, Obed Manzunzu. Merci na Base Sandwa Momba Batali biso lelo. Merci à Franklin Bongombe, Yann Chibangu, Boza Ebele, mon vieux Bobo Salé, Laïra Mbala, Berthe La Foudre, Kalala, Kalala Wetu. Merci à Rotala biso, merci Ezekiel, merci à Nick Mobutu. On se retrouve déjà demain lundi pour la rediffusion à 13h juste et le dimanche prochain pour un nouveau numéro de Agenda Cultura. Merci.